Oyoki yango, omoni ye moko azoloba po moto akufi, abanda oloba eloko nini ezolakisaka eza ye moto alobaki yango. Bamakambo abonga neti nga boye, makambo boye mpena okotisa na kati nde mpo nga na ye nanga topartage mawa. Donc totika kolokota balaison di eza ya banzela, tozwi yango, tokomisa yango réalité. Donc c'est ça, toya kolela oyo akufi wana, tomonaka ye lisusu te, akende libela, tomoni lisusu te, tomoni wana c'est fini. On dirait matanga nga na oremarquer ke bato bakomisa matanga on dirait fête. L'homme wana raison. Olelisi Markause, tala nsima, zonga moto. Mama Mari Makese, sika nalelaki ye nsima na ye, makambo ebimi. Epatesali te elaki ye, ozalaki elanga monene, balobaka. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Shalaba no bango ya matanga. Maneno, maneno, maneno bayi. Ya, maneno, Ake kotambola yango. Tanga, tanga. Babindo mipembe kuti mutu akobosana Ochoko ibrembe wapi? Ibrahim Kachoko. Soso libata. Ndenge bato nyonso bazalaka amoni eloko soki bomeko okotela na marti bombaka eloko okotela na marti na bacana okotela na marti. Beta, beta, lisango. Acoustique beta. Le padre. Yesu. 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 Le padre. Yesu, courage, courage le padre. Courage le padre, courage. Babale, bakwesi bongo, babale, bakwesi bongo, tala sera. Yo, longola Samsung, longola baiteli, baiteli te. Papa, longola tekno ne pola wana. Toboyi ono. Toboyi Samsung na pola wana. Obuki kiti, eh? Wana nani? Maroka tozonga na nsima nzela moko. Courage, courage, Jésus. Akei. Artiste musicien leki na biso wana akufi akei, et puis leki ya mon ami et frère Ferre Gola Bataringe. Masa na yo ya bomwana. Donc pire mutu na nga pena, donc témoignage na yo. Na ye nano na compte ya Wenge BCBG ya El Salvatore de la Patria. Donc voilà, na ye koreprésente patron et puis na ye kotala masa na ngai akufeli, et puis moto akufi aza petit frère na biso, artiste musicien neti ngai, donc c'est normal. Ozali na témoignage ni bokoli mpe ensemble, olobi ke Ferre Gola aza camarade na Guy Gola na yo, témoignage ni ogarda etange petit frère. Guy Gola, bon. Nasepela na ye mpo alaka respect na nga makasi. Partout amonaka ngai, ah, vieux o ma masta vieux na ngai, donc arespectaka nga makasi donc. Est-ce que l'idée ezalaki importance te moko papa chéri aya étant que petit frère na ye nde motu azwi problème ke yango adélégué? Moni baleader na biso balaka na makambo ebele, donc net ere nde tozosolola boye, aza na Hôtel du Fleuve, aza na réunion moko boye stratégique mpona bonne marche ya orchestre na ye, mpona makambo ya mouvement. Il fallait banda 9 h 10 h, donc voilà, aza mwa empêché. Yango wana ngai premier ministre na ye naye koreprésente ye, voilà. Merci, Sagami. Merci. Action. Très prêt. Très prêt. Moko tikali. Oh, ze moninga. Banda. Très prêt. Oui. L'André japonais, boni d'abord santé, tomona na matanga Gigola awa ekorendre un dernier hommage. Lobi tomonaki Dabolo King, monsieur l'ambassadeur Koffi Olomide. Lelo tozwi yo moko mwana ya Koffi Olomide. Quels sont les souvenirs ozogarde na ndeko na yo Gigola? Ouais, en tout cas, bonjour à toi, nanu Landry japonais, soda DSP libindi moko yeyo. Biso to toloba to ba soda, Gigola aza soda. Ya omoni biso ba Landry japonais tobimi toye. Donc, Koffi Olomide alakisa bato etant na yesa bino ke moto papa ya Ferre ezalaka nde Koffi. Papa oyo asala Ferre eza Koffi. Ah? Te wa makambo wana te. Mwana Koffi ya bien mpena oyo Koffi abota bien eza Ferre. Toyebi ke Ferre aza mwana le roi de la forêt, aza mwana maison mère, ayaka kaka lekana na quartier la te. Ndeni bino lelo bokoma owelela Ferre Gola? Bawelaka moto aza malamu, so moto amalamu te bawela ye te. Donc yebaka ngo ke mwana Ferre, mwana Koffi Olomide eza Ferre. Ya bomoni Koffi Olomide ayaki mpe azoya lisusu. Nazo japonais, nakoya nanga matanga, ozobanga te? A eza matanga Wenge, par rapport yo na bato ya Wenge bokendaka bien, tobanga. Te, oyo eza matanga. Te mamakambo esila national gloire histoire na bango. Batemi na bango kutu bien, baolongola bango. Jésus, c'est innocent ebe ya Kigola te, tokaneli na. Ville ya Kinshasa. Okabele mwasi ya. Maître Kuka Chiba. Likolo stade. Nana oboya. Likolo stade de Martyrs. Kuka Chiba okolo stade aza wana. Kanisa stade. Na bapela bapala Ande biso baba panafricain tozwaka mbongo ya bango biso. Charge affaire aza Marti kuta tosaka. Pardon, nga mpe nakoza question moko nabi par rapport à makambo oyo ndenge ezoleka entre famille Gola moni ekoki koloba entre Henri Gola et famille moni ekoki kolancer mpona bango ya guerre. Garde tes esprits oyeba quand même ko s'arrêter. Yo kota ba famille ya bato. Makambo ya famille ya bato kota yango. Kokota te. Biso toye matanga toye kolela na Ferre na famille na ye mobimba. Tokota na ba discussion ya famille. Moto fa kota makambo ya famille eza moto aza membre ya famille. Ye aza frère na ngai. Ngai na maître Nita toye tia présence. C'est ça. Donc c'est ça donc réponse na ngai wana. Merci beaucoup. Presque ba leader mingi baza kaka représenté bango moko baye te, eza pourquoi? Est ce que ezali 12 ou bien eza kaka négligence? D'abord yo retire na parole na ya 12 wana mpona répondre yo. C'est une façon de naza na besoin o retire yango, après nga na orépondre yo. Ok, na retire 12 wana. Est ce que eza sabotage? Retire su mo wana ya sabotage. Eza question na non, nako répondre na baquestion bongo te. Ok, namoni ke eza bizarre. Nalingi na oretire dans mo wana, c'est bon. Neti le roi de la forêt, so omoni présence nete aza na Paris, ana voyage, donc déplacement ya bacontrat na biso ake kosigne nasi lemre oya lem so akosala présence na famille Gola nde ezala, mais nga na représente déjà maison mère mobimba naza. Souvenir ya malamu oza nango ya Guy? Question esili. Souvenir abe eza kaka bon chanteur, ayembaka bien, bogar, élégant, c'est fini. Na ntango moto akufi okepesa mauvais souvenir ezala jamais. Non, conseil nga napesi kaka, il faut tobongisaka vie interne na biso, donc c'est fini. On est ya conseil moko eza grave neti nga kaka nakolinga nakufa avant l'âge te. Eza ya lokuta oyo eza ya solo? Kenini? Par rapport ya makambo tozoyoka. Par rapport à nini? Par rapport à nini? Ke akufi mpona barecherche lokola koluka te album oyo abande koprépare ton papa Herve abenganaki esa succès. Wanga nayebi te parce nga azali na kati te. Mais c'est pas tozo comprendre que toyoki de version ya ye moko moto akufi, toyoki mpe version bato baza koloba. Oyoki yango, omoni ye moko azoloba mpo moto akufi abandi oloba eloko nini ezolakisaka eza ye moto alobaki yango. Bamakambo abongo neti nga boye, makambo boye mpena okotisa na kati ndeni mpo nga na ye nanga topartage mawa. Donc totika kolokota balaison dio eza ya banzela, tozwi yango tokomisa yango réalité. Donc c'est ça, toya kolela oyo akufi wana, tomonaka ye lisusu te, akende libela, tomona lisusu te, tomoni wapi? C'est fini. On dirait matanga nga na remarqué que bato bakomisa matanga on dirait fête. L'homme wana raison. Yama, mais les gens se plaignent trop par rapport à la présence ya Werrason. Bazelaki yango, bazelaki yango vraiment. Nalobi yango déjà, nabandelaka koloba. Moi, j'étais pas là. Azalaki na voyage, na minute oyo mpe aza na voyage, donc matanga ekota rancune na kati. Aza na voyage, so azalaki na Kine bongo amona zela mokolo ya stade de Martyr otunanga propagande ya stade de Martyr. Yango mona bisike bino bozoya matanga mpona bisengo, bozoya mpona kopartage mawa ti lela nanu après. Yo journaliste, yo pose question. Lela ye mpona kolela nayebi mpona wasala mosala, parce que ye azalaki artiste, tosololaki ne tokende ba inde 3 awa, tozoseka, tozosolola, donc nayebi mpona kolela, nayebi mpona kosala mosala na yo oyo eza important. Da nalobi oyo nayebi. Merci, en plus matama ye kokoto. Merci beaucoup. Merci. Vous êtes sur Elenga Congo Télévision, tous en plein day. Là, je suis avec Dadi Mola qui représente Héritier Watanabe. Bon. Bonjour Mélodie. Boni. Ouais, ça va na rythme ka matanga quoi. Et tout le monde lelo na en plein day, tu as quand même des bons souvenirs oyo ya Gigo la frère na ya Ferrego la wati biso. Ben ouais, j'ai des très bons souvenirs, des très grands bons souvenirs. Guy, premièrement, c'est un frère. Et biso ma neti nga boki vraiment ezala moins rare quoi, namelaka masanga par complaisance kaka, mais ando ozala ere moko tobengani, soki tobengani nagi eza kaka tokutana na Yesu Munjibu, tolia na biso motu ataba ozomona. Donc ya oforce nga mula fo baye na biso nga maboki bani, mais voilà, donc c'est vraiment un frère. Et puis Guy tokangama makasi seri azoyemba pa vie na biso JDT avant création ya Jet Set. Nayebi que na ando tambola na vie na nga bwana Musele. Heure totambola na vieux bwana, toke répétition na bango. Ntango tokomi na rep, rep esili. Siko pire vieux ya JDT moko atinda ye nga. Heure nake kozonga na nga boye, vieux bwana ake déjà. Heure vieux bwana ake, esengaki koluka moyen ya koya. Okoya ndenge nini? Donc nga na Guy tobeta makolo de ma campagne ti Bandal makolo. Ntango tokomi na Bandal wana, aluki bapire vieux na ye, bapesi lar, apesi nga soki 50 francs te, 50, 100 francs. Aye kotika nga, nazwi taxi, nazongi ndako. Eza ma parmi ba bons souvenirs oyo totikala nango, nga na Guy. Et puis à tout moment soki tobeta masolo na bato, tobetaka kaka masolo yango. Omona soki to na bakar na biso, tozosola na Guy, omoni lelo ndenge tokomi. Donc j'espère que dans la vie, Nzambe abengaka, Nzambe apermetaka mpe moto akufa. En tout cas Guy, paix à son âme. Ko apprendre décès na ye, ozwaki yango ndenge nini? Je savais déjà Guy était malade. Déjà na ba témoignage oyo tobandaki koyoka. Bon, je sais que Dieu existe, nayebi ke Nzambe azali, mais quelque part mpe na bandaki komona peut-être mpe message moko ekoki koya ke Guy n'est plus bon. Heure nayokaki ke Guy n'est plus bon, il y avait pas moyen ya kosala autre, il y avait pas moyen ya kosala autre et il a fallu kaka accepter la réalité que Guy n'est plus. Guy est mort, est mort. Donc voilà, Guy est mort, paix à son âme. On ne peut que dire merci à Dieu, on ne peut que rendre grâce et rendre la gloire à Dieu. Parce que c'est lui qui a permis. Merci. Je vous en prie. Mais biso bafani toloba te. Olelisi Markause, tala nsima zonga moto. Mama Mari Makese, tika nalelaki ye nsima na ye, makambo ebimi. Padre salite elaki ye, ozalaki elanga monene, balobaka. Chef, to filmer, sécurité. Chef. To filmer. Otema katikati te. Ye mpe so mata. Ok, ça c'est un verre. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin de Dieu, invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On est.